Plenière ya Assemblee nationale endimi Ronsard Malonda lokola mokambi ya CENI ya sika. Aponamaki na bakambi ba biyamba baike, kasi basusu lokola bakatoliko, baprotestant mpe bakimbangiste baboyaki ye mpo na nungunungu ya kaniaka na maponami maleki. Ronsard Malonda azalaki wuto 2009 secretaire executif national ya CENI. Cardinal Fridolin Ambongo asengaki bato kokita o balabala mpo na koboya boponami bwa ye na makasi. Opposant Jean-Michel Mokoko oyo akatelamaki mibu 20 ya boloko na 2018 akoti lopitalo na Brazzaville mpo azali na maladi. Basambeli baye basengi bobimisami bwa ye na boloko. General ya kala Jean-Marie Michel Mokoko awelelaki bokonzi na maponami ma 2016 na Denis Sassou Nguesso. Nsima na yango afundamaki na kozwama na minduki mpe na koluka kokweyisa bokonzi. Afriland Bank efundi na bazuzi na Paris ba ONG Global Witness na PPLLF nsima na sango babimisi na koloba ete moyi mombongo Dan Gertler aleki na nzela ya moyibi mpo na kotinda misolo ata azali na etumbu na Etats-Unis. Basambeli ba Afriland First Bank balobi Global Witness na PPLLF bayibaki mpe bakosaki na sango bapesi. Balabala moko epesami nkombo ya Patrice Emery Lumumba na engumba ya Charleroi na Belgique lobi loleki mokolo moye Premier ministre ya yambo ya ekolo Congo democratique akokaki kosepela mibu 95 ya mbotama na ye soki azalaki nanu na bomoi. Na ekolo Congo democratique, mikolo 2 yambo na yango, President Felix Tshisekedi asakolaki bokelami bwa Lumumba ville na etuka ya Lomami.